etikali na bombana na kima bata mokili koluka bayi pa pesa ya likambo Ferregola za moto oyoyo biso na bango na bato aza fixé lelo total ina wenge musique 4x4 aza moto apesi guna ba jeune lokola biso et puis na ba jeune o musu baza na succès yo moto sala ki monsungi na ngai yo moto sala ki monsungi na ngai mama les dange sala ko suka na lipeka na yo Michel Panzo tala nengo te mwisinga makolo ngulu sans commencer ba mo na fier na voix Ferregola parce que ngana ngirngir na veni bondo ton Ferregola sali yo bengani ngali banda ya mbola esika pongia kokuta esika ngana kolalela ta baba emelaka mopa songi bati yango singa te ye baba ningi mopa ya liha pondu ya mpamba ye rigongo bilaye Claude Lukebakweno. Claude Lukebakweno. Claude Lukebakweno. Prochaine naïe, j'espère. Claude Lukebakweno. Prochaine naïe, j'espère. Bokoto babi Claude Lukebakweno TV et na montage ba Gaulois nyonso oh vraiment bolinga boyoka actualité à mission na bino bolinga mingi Ferregola Jésus de Nyons et puis actualité musicale et awa na Claude Lukebakweno TV moto à danger na baki susu moto à danger et vraiment to tindika ba chaîne mike batiki la biso nzela to leka avec boss de boss initiateur à chaîne oyo Claude Lukebakweno l'homme de jugement par défaut le guerrier de Ferregola maître Moussa Mangi makambe bandi yanika be kabolos boucle Maka uzi yeyo ado senga na bino bosa abonné massivement na site oyo Claude Lukebakweno jugement par défaut oyo maka uzazo koloba yeyo awa ya nenga dessin animé na ngosigo donc abonnez-vous massivement soki bolingi pena loba logo la grand prêtre Marie-Paul s'abonnez-vous. Merci beaucoup abonnez-nous sur Claude Lukebakweno télévision. Merci beaucoup pour la fidélité confiance vous allez toujours on a branché ce côté pour la émission na bino ya kitoko makasi oui les kana chaîne oyo en tout cas merci beaucoup na confiance au bopesi biso bozo tala biso pe bozo conseiller biso pe bozo encourager pe bozo ba remarque yango de force ya chaîne oyo en tout cas merci na les boss Claude Lukebakweno jugement par défaut babi mobile ya mbongo mobile ya pembe babi motone sambiselo donc na pembe na moni maître Moussa Mangi dans son atangi Claude faut poser la wana ko sala mo bien makasi pourquoi pas na Bob Zatara je te salue je te donne de gros bisous Bob Zatara bisous wana mo pembe na moni biso amani donc pembe na Bob Zatara na moni biso amani Sandy Bekate na moni Marco les singes pourquoi pas na Bandal Congo bon bato batala benda biso Bandal Congo page wana etika kabiso teza la toujours wana pona ko conseiller biso na moni wana Vanessa Fatima donc Vanessa Fatima bambote na babilelo to beta penza masolo mabange vana awana aussi sango sima John Baleka bambote na yo to beta masolo ya Ferregola actualité ya Ferregola l'artiste musicien moko obo pesa ke confiance penza na chaîne oyo bolinga ke mingi na so boyoka ye bobi parcours na bobi sika leka tilelo place azali pe boza surprise ya nzembo kitoko wa ye moko na suka émission oyo mais l'autre zaza beaucoup plus Ferregola to beta masolo Ferregola pe aroyembele biso baba banzembo Ferregola awa c'est Hervé Borsalino bonjour Bafele Nancy boni ouais ça va tout douce Dieu fait grâce. Moni santé Mikolo ça va. Donc Dieu fait grâce. Donc on a la grâce malgré Congo, malgré mais Zambazo pesa kimia na bana kimia. Nazo sali kolo normal po mutuma lo bagiso tsali kolo boye feke batu ya sio ya ndenge na mwana ngasima. Te ngalobi ngazo si normal nde ya lingage. E boss ko ngani ngo chango mingi bo. Ok, merci beaucoup Hervé Borsalino de Tobeta Masolo beaucoup plus à Ferregola. Tous on a moi mukesima Ferregola rumba mais regarde-moi c'est le moko yaki et la différence na barumbo Ferregola beta j'espère que tala kango au quoi analyser nini pour na musique wana nzembo wana regarde-moi. Nzembo wana na dimension moko et mériter sale wana ya casino parce que ils na haute qualité na haut niveau ya osaranate. Pour ngai eza na denzembo ya Ferre na linga mingi na carrière na ye eza 100 kg na vita imana mais
na niveau ya costume autolatra autobenga disons ba chef d'orchestre balatra na musique classique obenga ba chef d'orchestre ba dirigera wana eza ba niveau wana sikoyo donc eza nzembo moko oyo nalobaki déjà kala na yebaki derrière maloba ye moko le padre Ferregola nazaki derrière maloba ne kolobaka e fongola ba porte ya makasi e le fongoli ndeto e atolobelango. OK, merci beaucoup. Mais déjà kanga on nte non, franchement, la Kangango t'es bien vraiment pour nous présenter Batoué Mbango. Parce que moi également, moi-même, disons, on a un studio dans un projet, je me calcule comment disons, atteindre le niveau de faire rigola, il y a héritier Watanabe, il y a des plis qui fali, on surtout alors on a concentré dans ma camonanga et on a se noter les logos ils allaient bien, on a des RT quoi, donc c'est ça, mais ça va. Studio déjà c'est qu'on peut que le Kobako donc cochon. Hier on aime tatikanga parce qu'à tout moment on a tout pris na bino. Ayokio. Merci beaucoup. Ferregola ça album oyo azimba na basien ya wenge. Tomoni wana ba JDT Mulopwe ba Celo Scram ba Bindombe ba Serge Mabialo. Likanisi wana Ferregola zu ko yomba na baninga na ye. Tant que yo pes artiste et musicien ça on dirait za kina wenge masa la bino mo collègue mo ba sepeli ayemba la bino pesi bino banzembo botsa banzembo boyemba boteka ba chanson na bino azongisi famille wana ko analyser comment au moniton ba benga Ferregola papa Hervé aza papa ya bana donc ça bien ngolo bagaza donc docteur ba benga mutu papa foza na motema munene je manganga sia na pesi papa rumba papa rumba docteur ba benga mutu papa Hervé bandi kala la on a fait razano na maison mère donc ngolo bage acteur sali ezaki bo papa ezaki motema ya munene motema ya bolingo kolingate ko mona baninga no to moninga no to bato na passe nyalo bagi emono vivant na nzembo nanga donc ça veut dire akori kolia nzete ya manga ya bafu ya kotele mingi ya bafu ebele mo hotel bia kabola manga ngona baninga na bayaye et moi également nazobenga à chaque fois wenge za lowa singa matembele donc ça veut dire tabat bazwa ida wenge na ebite fait pour anine basala bongo parce que wenge ekufate histoire wenge ekufate parce que eza makasi singa wana donc ça veut dire tona otala ngona omona ka ifale na zana wenge et puis on a pour ça fait donc fait na beta na wenge nzamba suksi vina ngana mte mais na omona ke eloko esalami fait na zana wenge na kota na aventure na eloko yo mais nzambe. Merci beaucoup. Choix ya artiste wa bengi bazaki ebele bien sûr mais choix wa sali nous sommes content de bengi JDT a bengi Babindombe a bengi Celo Scram a bengi Serge Mabiala choix wana wa sali pour nous faire ajouter mutu mususu to fele mutu mususu za la te na kati parmi ba o bazato asali un bon choix. Bon omoni lo noso ba sala na to bosana ezali kamutelo ka mawate ba osai lo ka business ya mbongo bat bazo bosana ezate ke faire zo benga batu po boya botsanga poa o ezele ko fele donc ça dit pour nga fallait choix ezala na batu net ba héritier faye bazala batu tu bazangi fallait bazala mais pour mes anini to ba obenga yo ba bengi yo timo poko obenga pe mutoko tana karalara to pe ba obenga yo po yembala mo eza sans pour parce que za kopo ba osala jamais fait rigoler les padres a olia mbongo wana production yé moko parce que tout bato no stu bazana kata makambo wana bato tu bazana kata kopo wana ba yebi solo ya production donc baza ba yu matin na production donc ba yebi solo ya production ce qui fait que ba benga yo to ba bengi yo te boko solats ezala nango et puis so solo na kunda lupe na téléphone nanga oyeba yo nanga to oyeba na biso te to mona kana bilile ntela ye mais tango ozwa mbongo ekolongola ko benga ki uba benga ki yo talele ngisiko ya lara remani na komi etikali na bombana na kima bata mokile koluka bayi pa pesa ya likambo koma timba madera Studio Dynasty, Lolita Mboulessage. Nakashushu na examen wa ngombe wa kangaya ngombe la singa bebe akolo la suka abim sera makila mon nani nani bien nini ngovi
C'est le... Ah, c'est le Rumgal. Poutine! Non, on a été pas ça. Alegna vient chez nous. Mabialo, mettez le matériel. Au monde il est voilà. Mon nan Viens. C'est le... Ah, c'est le Rumgal. Très bien. To bazate comme Kabosé azate na to moni ka opesa ngo chance te par rapport à tanga de micro ya za na été azate moni lo mo bona super na fali pour parler bato la hypocrisie na musique la sabia te ba sali kama ngo bien te tala moni mwono ba wele laka to mwono ba wele laka abota mara toujours na makambo soit moi li to etengama soit moi lui c'est ça la moi boye soit au moins moi défaut mo boye la sabia. Bon, pour nous, à vrai dire, mamba wenge yango vraiment, ndé na mona bato bele ba yana kata wenge wana, eza ba kolo wenge oui. E ba kolo wenge pour sotale mela wenge avant 4x4 na wenge. Sotali héritier Watanabe wenge na wenge. Mais sotali mamba Kabosé eza le rwanda ti big stars, boziana des fao grand prêtre et puis wenge dona ndepeka de bakina ba compréhension bongo bon bib c'est lo kwango batika faire ne lo koni na bato baza motema ya kofungwama oyo baswana normal babunda normal bakenda tina ko cracher ba bêtise te cérémonie nga tu dis que natana émission momo na mutumo alo bana leader moko o batala na télévision ba respecter ça bien na famille na ye posa na famille no o ba gamela chanvre vraiment atayo moto so to sanga to sa lo mo beton to seka na mbebo mais na mitema toza na makambo donc pona nga na kate question na yo Kabosé za na été salabia assalamu alaykum. OK, merci beaucoup Azate et salabia sa makambo na ye. Mais bato ndina ne ba yete ba ya baza net nga voix ono zela lo wa ko zela vraiment voix ono zela. Depuis c'est nani? Eza ya héritier Watanabe. Oh, mérite Azate. Bien on a bi voix ono zela ya héritier. Et puis na nefilité. Et puis yé moko le padre. Na yebite na motema nete mais na vision na ye. Etant que Wataza pile petit na ye. Oh ya yamba akocha orientant. Ebi gava kanga porte H de Noé héritier à Kota. Soit à quotité, c'est que ça manzamba lingakiti. Wana d'après moi. Na ndena hôtel on a mis sur artiste. Tiba kanga porte wana toyo ka monga héritier mais des surprises de. C'est normal. Pas surprise. Non, surprise ezalaka bien to bengi dynastie mututu ya wenga zala et singi bateau ya wenge bazala mais pona ngai pona nga no singa héritier Watanabe no singa na Ferregola ba meka ko bengana eza mama mbongo ba meka na ko bengana po héritier zala pona nga et ça la bien mais soki pas zapete na ebike kende ka bien mais moi mon souci héritier zala et ça la flair mo je vois kitoko comment na parce que esimba ka bien mingi makasi comment na héritier Watanabe na Ferregola et ezala ndé mélange on dirait il y a ange Gabriel na ange Michael batimba oyembela nzambe pene ça la moi bien Souka merci beaucoup Ferregola to ba kena ba rumba mais lelo obete biso album moko eza world a changer ba façon ndenge zo monela tant qu'artiste et musicien ndé beli Ferregola na couleur wa lukis kwa kena biso siko au monde epeseli na yo kiango nanu te mais na monela ngo siko na vision ya regarde moi parce que na kosote tilelo na kosate ah bon eza la vérité mon internet beaucoup mo kangande bato na nga lobe loko moko boye mais lo bakaka yo tina nga na loba mkondo ba ngaba ke na nga yo mona msusu yo lo bakaka ba okenote ndete lo mona hotela ya Charlotte dipanda basali na vie na biso mobi nga tangi Charlotte dipanda tangi ka Charlotte nga tangi na Charlotte et tangi Charlotte apamba na tangi Charlotte oh yebi mikolo basali na tenga tangi na kofi bon ça va eza basira donc eza basima ya regarde moi mais et quoi atteindre regarde moi
Alors, comme on a déjà il y a les padres, na niveau il y a album ni world, il y a niveau international, niveau musique wana. Normalement on a un miss il regarde-moi. Donc ils ont plus et ils ont bien. Na nina tika ba quelque chose là yo mais so bossa ninga mona ko mo rappeler le quoi journaliste. Donc ça me dit poste ko bien. Moni lelo na yé vraiment kolobela kolobela faire rigola. Oui, pour ça me rigolo ba faire rigola te ba bagena ko ça pour ba commentaire Irlanda. Na yé kolobela faire rigola parce que moment yango yo mais tout na ba question nanu. So ezangi mona kolobelo. Oyo ka je ezangi o bakisa. OK, pas de problème. Mais to bi pe moi mingi. Na yinka ne lokwa le padre. Aussi la psycho a capé la mort y a les padres na bi ko linga ba nzembo mi balé donc na moko la c'est dans la chomé na nzembo moko nga mona osenga yo moto sala ki monsungi na ngai yo moto sala ki monsungi na ngai mama les dans zala ko suka na lipe kana yo Michel Panzo tala nengo te mwisinga makolo ngulu kilometre mi bala simana yo ngozonga ndako. Obi ko bimisa yango lingi mélange un peu mo po bimisa yango kasi pour te sentir héritier dans les pattes yango lingi mélange yango po mo bimisa yango te moni nazalaka fier na ba voix wana sans ko marcher ba mo na fier na voix faire rigola parce que ngana ngirangir na veni bondo ton faire rigola sali yo bengani ngali banda ya mbola esika pongia kokuta esika ngana kolalela pongia kibaka placite na ya paya zambe ba bengali kona à l'époque ba benganga Hervé Ferré comment on ngeza Hervé ba bakselanga Hervé Ferré alors comment le son héritier soit yaki les sousou mobimba na yo ya kokana na mama on appelle kanga ba mwana na ngai donc tant na mona deux mélanges à voix wana. Et ça l'a bien. Et ça l'a vraiment bien. OK, merci beaucoup. Oui, toi de bien faire le meilleur bisangana à part voix. Et le konini ou SCP ça peut ma casse pas faire rigola ndenge artistiquement. En tout cas le SCP sanga pas faire rigola. Azana motema obimisa batu. Ko bimisa ba artiste. Ko bimisa ba artiste ya liboso. Et puis so kutena faire rigola za mutu moko soki a pesi nyo surtout au faire rigola pesa. Nanu mutaloba on a télévision te non pe mutaloba te non pas loba ngote. Nazala mamusuna roloba awa ye moko so ratali na bato bazaki te ba te mais na yebi donc azana motema ya ko partager motema ko bimisa et puis c'est un vieux moko boyaza ça veut dire azama mamususu ayoka soni pour répondre mutu azama mutu mo alinga mi ko za trop mingi na coin na ye et ya ko za la mingi nde musika ko tindika musique donc azana mamne belé ya malamu mais et l'eau car ande na lingaraté et puis na kokaraté muta komisa yeto akomate akoma na kanda mais comment ba obi mikoleleki batu ba finga toujours comme beaucoup pas faire rigola faire na presque na baramunya so ya salité na moi mikolo ba doser pour to zo maintenant to yana makamu to na ba preuve ko la ça OK na ni faire rigola za donc c'est là nga pe micro tout nga nini omoni makamu nyo surtout ba nyos ba finga ki faire rigola tant que grand frère na bango et tant que master na bango mais mingi vient na bango na bato ba finga faire rigola tala lelo yo Jibe bien papa chéra loba respecter le gars qui a vécu faire rigola za moto oyoyo biso na bango na bato azan fixer lelo total ina wenge musique 4x4 azan moto apesi guna ba jeune lokola biso et puis na ba jeune o musu bazana na succès lelo oyo faire rigola za net image na biso na kati ya ba jeune do azaki jeune na kati ya ba jeune o baleke na âge netel ke ba Weranson ba Jibe Piana ba Blaise Bula ba Ale Makaba mazaki na kati ya ba jeune et puis jeune azaki jeune azaki lokona ti représentant na biso ba jeune et alors comment ba biso les gars na ba télévision bazana frontière te na minoko na bango ya ko manquer faire rigola. Moi de ma part j'avais de larmes disons na kati ya miso nanga et alors silence na ye total lelo o mambo ezo sala tokomi wapi toza wapi na ngambo ya les padres et puis na ngambo na bango tokomi wapi tompesa ba bon yo lobate ngana lobate mais bato ba otala biso tokomi wapi na faire rigola na biso tokomi wapi pe na o pa finga ki faire rigola na biso na o wana pe po wana pe finga faire rigola zaka ya biso mais tokomi wapi mono bakolo balaksi mosapi suka na emabe tomoni fait papa Joski takufaki tomoni ata musicien morote ça qui na souci ya ko rendre hommage le quoi na nzembo tomona ki père son nom Abel Bakayoko akufaki yoka batunyo sur la Côte d'Ivoire comment na motema wana faire quoi ça qui na Paris mais atinda ki dérogation
ya orchestre na ye tomonaki DG Blaise Paul azalaki na ntina cimetière mpe nzembo kaka ofer egola ayembaki projet bazalaki na bango mbali ntango akufi egola asilisi yango moto ande kocontinue toujours na matanga essence tozala absence ya bamusicien komona grand moko ya Congo akufi mais bato bakete mais tandis que Côte d'Ivoire bakendaki bango nyonso eloko wana motema malamu wana fer egola aza nango mpona yo elobelako nini. En tout cas, et ça l'a bien parce que au moins nous sommes tous dans mokili za vanité de vanité. Totika yango, totika yango ba ko sauter totika. Na ebi ko ibi on me rappeler ba tuna yo totika yango. Donc ça veut dire que motema malamu so ozanango et payer yo un jour na jugement nzambe pour tozala na enfer, tozala pe na paradis so oza motema malamu zala sûr que na paradis. Mais so ozana motema malamu te et bah que destination les arabe enfer. Et alors comment on a fait rigoler na motema azanango na François de Miraka. Tolo baga teka azama la moi na mabe na yeme tolo ba auto monaka donc ça veut dire déjà bien et puis comme on a na makambu ya grand prêtre Joski puis à sona mesika kiye sika zali obiso un jour ngana yo na biso no tout Rolanda bat balaxi vraiment comportement na bango donc ça binga kuna sepel parce que ba koki kokoma tité na niveau ya rozala hypocrite parce que so ba yaki benga baza ba hypocrite balaxi ma face na bango jusqu'à la fin parce que moment oyoyo vie wana azalaki malade azalaki na besoin na état na ye physique ninga azalaki il fallait mon rabatu ba sekisaka ye ba karotala ka yepo et ramener kozongisa ye peut-être na bonne santé bat ba yaki te mais so ba yiko na matangi ngo za ko hypocrisie donc ba yete balaxi comportement na bango vrai c'est bien. Oh, tout le monde, mais ils ont malheureux, ils ont passé. Parce que si ils ont mort, ils ont cassé, ils ont papa Wemba, na Kester, bah, monsieur Benga, sopa na four, pas bien, mon est tourné. Mais le roi, ils ont matin à moi, qui na moment confinement, et maman a tourné, on a ouana na cinquantenaire, maman est qui, bah, moussou, olé, aïe, maman, bolingo, mbongo, aïe, na yépété. Et on m'a dit, mais c'est un peu de bien, mais voilà, si vrai face bon, nous avons bandé ni arrangé à Macambo. Allez, confinement est zala. Pour ba koka ko yate disons ali confirmer zala pour bon ebimam nenge bimarate pour ba koka ko yate pour te comprendre que baza ba balinga ami bon ba ya rapport na mbongo et alors musu ba yete pour balaxi ba monike ba ça ka bien débarquer. Merci beaucoup. Est-ce que tu as dit featuring ya faire rigolo avec invité na album ya Nestlé? En tout cas non, on a l'andiangoté mais je sais que dame là il me très bien. Et puis faire rigolo là wangu ya rolobate chanteur en boka na biso aimba rapper bien donc na yo ki on a noté. Mais ça va parce que parce que moi également je me bats dans le projet dans le Robmiselo il y a tricherie et Robmiselo moi ils ont inspiré il y a yoka vraiment biloko musute donc na koyi kotala ngote mais na déjà ki bandé déjà annonce ngo ezala ki na bi que ça va aller mais c'est le mot to yebaki ba mission na biso bazaki beaucoup plus que banda ko senga ba featuring na ba mission libanda to mona bikolo eza to mona ba mission mi mpeka libanda to moni hero a félicité faire rigola mi single déjà featuring na faire rigola Nestlé aza libanda asengi featuring na faire rigola ache mo vona album tandis que to ba mission na biso mingi bazaki soki aza libanda na pesi kitambala mbote en tout cas ben mavembolelo atosi le a respecter manga ko sa moi trop quoi ba mingi ba libanda ezaki biso auto luka bon toujours pour la featuring mais faire rigola to mona ke ba featuring ça la té to la grande surprise ba yara tout ba comme ko yé belé ko luka pour ba featuring et là quand les a force ya musique ba comprendre que ba bando ko ça pour ba leka faire rigola ndé musicien to ezaka ka monde zo ko évoluer nango to ba retrouver la bonne musique la bonne voix na République démocratique du Congo ya faire rigola. Pour ngai c'est ça la grandeur il y a rolobake lo mususu bazo lokango na eloko mutakende ko loka nyo c'est ça ka bien mais c'est important eloko ba lokaka. OK. Parce que au moni likamno na vie ça mali kambotan. Les ali kambotan na se plaît quand même na silence ya faire rigola et puis na se plaît na bato bazwa ki ba opportunité au sala ba featuring au zana moment na bango parce que avec toujours drapeau ya Congo. Et alors les lo au mona ke les ali solo ya faire rigola azali lo kangi partout yem taza sur le terrain. Oh. Oui, bien, très bien. Mais, ma bé parce que peu de personnes ont le belango. Peu de personnes ont le belango. Tu as le belango, mais tu as belé na bongo, que les cabas ont belé le belango. Si. Donc, pour le moment, c'est fait rigoler. Donc, n'engé qu'on a commis sollicité, et ça m'a bêté. Badbaka moitié m'bossou, bon, on a payé, bon, ça n'a qu'on peut solliciter, na artiste wana. Badbaka moitié paye un jour, paye gros, appelle tout héritier, et gros, à la paye tout, ya. C'est seulement ma bé, mon le belango, mingue. Badbaka moitié rose à la paix un jour. Badbaka moitié rose à la paix un jour. Pege tourpé il y a Robino petit affaire. Aux anabakanda batuteri aux anabakanda batuteri mitema. Te na ngozana kanda mutena mutema parce que kozana kanda ya mutu na mutema ekoli sara mutu.
Moniso mutu azana kanda mutu na motema ekolisaka mutu ekomisaka mutu omone longe nona yo avant donc ça dit faut nga ba basala yo mabe parce que nzambe afongola ko droite nga batu basala nga mabe nzambe pesanga na gauche batu belé na ko bando tanga to olala. Est-ce que tu as dit conférence de presse à faire Egola à Paris? Natala kiango bon en tout cas Natala on ka entrer nango en tout cas donc nyo surtout oye et c'est pelisanga. Pourquoi? Parce que faire comme loko pamba. Azalaki na yé de na valeur na yé mais bat bazo reconnaître valeur na yé te mono sa comme ne so yé na TV so bon si chemise ne boy. En tout cas ba faire Egola musu ba kamusaranga. Mais on retanga ba faire Egola kamusaranga. Faire Egola zara faire Egola zara niveau faire Egola te. Alors les loto na mona kaka les émissions musu ya faire na conférence pas na ko na tali yango te. Mais ko kota ne katanga ko ta pa vanda. Na oke sengo parce que omoni nga moto nio surtout bat banio ko la to moto tout bato tout balingara te na linga toujours za victorie un jour parce que ça la différence ya ko musaba suis bana ma faut toujours nzamba koma bana ma na rata bible faire Egola comme le roi mwana mawa mazalaki OK aza image ya ba jeune belé oyo lelo na musique bat batala ki l'air wana na wenge musique ya ba jeune mais jeune moko suya mukie azalaki image na biso mais muto komene ndé muno bazui batie tirette ba tobola so avaneka mbala moko na leke na ba vie c'est quoi ça qui mingi bon ezali ko luka bataika à travers faire Egola to ko inaka ya kino nde zalaka ngambo ngo ni ndo sabango bongo bande ko profiter la succès na sima faire Egola to ezaki ni ezalaki ko luka bataika ezalaki ko luka bataika te parce que bataki déjà ka parce que aye banaki mais ezalaki nde loko moko bato benga mo bakuba babenga baona ki Congo bakizodisa bato ba milingisaka pa bato donc amilingisi pa mutu akomi ko luka asala lika mo boye po mutu o ya lingi ya linga ye po asa sepela po sala mabekoto vieza munene nana ngandi mele lo fatile lo kamamboka oyo même la baninga ba vanya na poto ba ebité donc vieza ba surprise lelo to zanga na yo to sala émission chroniqueuse lelo mais lo bien msomo na yo ministre ndé msusu ya média yo alors so na bebana na yo so pour que madame ministre et ça bongo nzamba sana ba surprise na kati ya mutu le sabir photo linga tout za la bien na batu to garder toujours ba bon souvenir ba nzela ya malamu so eloko ma bezali bisa ndeko ke ma bezali bo sololi to za la bien. Merci beaucoup donc to merci que mukem kila suka mais avant na kota sko na makambu nao na ngosi de biso mais culpa mais ya culpa franchement soko yebe ngo bien te zwa ka faire Egola c'est là ki zoba bamba kota pese do moko mbongo zanango lwemba ye bilambo tona nango be sanduku zomi nasangi mayele yako sepelisa yo te nalamuki avatongo etala na koti zamba nabukisa kilo bafleur na maboko na ngai moko nabaki pungu misato mpo nayebi yolingaka banyama lwemba ye zwa ata chako yo nalakisi maloba ya bolingo alobelaka yo na sanse nanga dan bamboleye soki esclavage oni yebekisaka te ndela mitema umbu na yo mota banzomo neti bongo taba baemelaka mopaya songi batiyango nsinga te yeba balingi mopaya aliya pondu ya mpamba ye rigongo bila ye nga suna koto okepa ya molongani bapesi ovana ne bonga ya mokuse ya baba lingi umela te po mosusu azana nzela do eloko wane kanganga na mutu do eloko wane betanga awa donc bapesi bonga po ozana siko tsa mukongo faire Egola ozana siko tsa mukongo to mona ga lukete katentala ga mukongo kambo okatene mukongo mona ga pokeni mais tant wana ko ya batira makiti me ni yeke sena bure. Merci Borsalino côté non to comme ce qu'on étape ni musique et kende en tout cas to senga déjà papa verbe papa so makama en tout cas na label na faut ya penza ça biso bien makasi oza d'accord en tout cas nazaku d'accord yo saranati parce que eza le disons le seul label oyo pour le moment ils a su et tindika ba jeune et ta la succès na bangote parce que naza na page ya faire Egola naza pe na ba page nino studio musical na mona ndenge na mon temps on a tali atindiki déjà 4 artistes je pense donc atala te ba yebanu te mais pour ça neza label tant à recevoir ba fois tindika batu yo mo sona zongi na bandi na bien kaza na motema ya bo papa to abe papa Hervé aza papa za moto aza motema ya munene donc ça veut dire
Pona ngai ndenge nazo souffrir nga moko ko sala production nga moko kokota studio ngai moko kobeta babetela ngai moko futa ba séance n'est pas facile. Alors na mona kilo nango. Et puis mbongo ngo ezaka ba kabeli ba datolo na internet ba boso na sécurité sociale ba nezi makengo femme brillante ba betali ba kabeli yo ba pesi yo tiango na musique. Alors so na koti na label tel que affaire rigola et ko tianga bien koka. Donc on la pongi au mona ozo raisonner mbongo studio to ba betelo o raisonner sur inspiration. Est-ce que ezala ya malamu? Et ezala ya malamu. Mais so ko nzembo no ka on peut so ida bien. Moi ka nzembo moko zana ata so yembele mutu zo na mtakala na mutu yembeli te. Beta kama kapela mo chance ko ya Claude Lukoba Kwena. Peut-être ko yembele soutenir yo. Beta on kasiko. Kasiko kaka. Te beta kama extrême obu. Nzembo no kaka. Tu sais ko komba Claude Lukoba Kwena. L'homme de jugement. La kanga ke yo kozongela. Olandino be mon solo ngai pe mo zui alobi. Claude Sokoke yebake ngawayo. Okebake no kema okotika ngala ko kufana nga. Sokoza nemba mingi te kwa. Otekele danze boloza. Donc bato bolanda biso bisa na posa na ezanini. Bagolwa za mutema mawa mutema kosunga. Posa na ezanini musique eza na niveau nini zotambola ndenge nini. Bagolois batianga maboko naza dena nzembo na sala ki déjà avant et ça na chaîne YouTube nanga Hervé Borsalno TV et mon vivant na grâce ya Nancy Bassel et puis asito yoyo barotiango borotala mais deuxième projet naza ma bloqué alors batom mawa babenga na plus 243 89 54 85 245 plus 243 89 54 85 245 bah soutien, moi western, moi agence, moi conseil, moi remarque, moi li pambolia maloba malam pe fongola rapapa nzela na ebi ke ekozala moi bien so ba benga ba ozwanga moko naza na besoin vraiment un soutien et bon c'est Claude Lukoba Kwena ndengo hôtel émission au sola pena les padres ata yo morope tianga coup de pouce na senga kana lelaka trop pano mais na mona ata pelte mais cette fois-ci quand même na kokata au CPLA ndeno sala champion mawa nzemo western na yembi magi na yembi ka ndambu nzembango normalement batubele baza ya dédié na kati alors normalement naza na deux projets ya koyemba na banzembo wana bato baza peut-être ya mawa bamona na batia biso maboko tel que Natacha Kokabu toyemba yepe et puis ezala bien bato musuba kota na mulongo baya totindika alors lobelanga pas grand prêtre et pas papa Hervé o azandoi nanga na kota na label comme ça maman fait les bangai et puis dena bande déjà fait studio déjà en trois ba mon na batia maboko to longola motema ya mabe problème nanga yango wana elo nanga na bossa yango moment oyoyo na yo comprendre que oui bato belé vraiment eza que bato belé sur oza vrai congolais linga faire rigola parce que eza moment na ye lobe ko za la pe moment nanga lobe ko za la pe ya Robino lobe ko za la pe ya héritier lobe ko za la pe ya Kabosé lobe ko za la pe ya un tel team même atana nani lobe eza moment faire rigola partout à niveau net. Pourquoi bozo lo belangote? Parce que les lois faire rigoler la musique, ça les a musique, et ça musique ya ba italien te, et ça musique ya soki ya France te, et ça musique ya ba congolais, ça draponde ya Congo mte kotombwama. Alors bino nyo surtout wana. Sur les aligambo ya tel, bino tout bokoti, bokomi ko lapide mabanga. Loke komi ya ye, to zo boya na ngambo o parce que jelal na ngambo oyoyo. So pe donc be faire rigoler, ba golo be ba gena ngamba mutu wana na bino ba sangana ba tombole loko wana. Donc to ya totia toujours maboko na musala ba artiste congolais ou mboka na biso nyonso ekende de l'avant le réveil faire rigola ekende de l'avant na inosbi eza moment na ye to longola motema ya mabe congolais azani na racine ya makasi ya motema ya mabe en tout cas merci pour ngai elo na lingaki na deuxième émission mona salaki na yo na pesaki conseil mingi na bureau ya faire rigola en tout cas bravo na moni ke boyoka ki bo soigner poti lelo faire rigola comme sika azali boko moko na nimte mote ami komisi sika wana eza grâce ya bino media na ye bureau na ye basali effort ya koyoka ba mikitisi et lelo maboko 5 et kangami et tiniki kamuke de l'avant donc en tout cas merci et quant à moi mais avant ko bamba banga na ngo pesaka elo mo asuka pour na faire rigola so le obukutene boye asengo conseil moko telo moko elo okoyebisa oyebiseni pesa nga question o linga atuna kito zaki nango yo mo pe mi répondre. Soit on a coûté un affaire rigolo en face, na le bango ati poso le bango de na okuta na ete na le bango ko to okuta na nango. Bon c'est mot de affaire pour naïkas. Pour naïe et sika o akomi ami lembate akende susu akomi sango su chaque jour soit vandi na ibigeza bongo. Mais ernion soit raisonnable sika o na sali ni pona komi na komi sika bo po fanatique na ba sepela. Même baninga na ba artiste tel que ngape po
na sepela alors atindika ngo lisusu atindika Ferregola ko bunga boyete ya ndo sala nga pasi nga absolument ndo sala nga pasi ko mona ma kombo ya Ferregola ezali kombo oyo moni kombo Ferregola ezala wana de kombo ya marque déposée ba artiste nyos to ba bimina sima na ye alors marque wana ko bunga tepo ba marque musuya na sima alors le quoi lelo a s'imposer à sala kaka bongi kende pour esa fierté ya Congo na biso. Merci beaucoup. Question na moko no tiobe mo te question na bosne ko. Te sina lobaki donc na lobi ngo déjà malgré na ebisa ki yote do ça veut dire mo meze Ferregola mutu moko to do peu de personnes ba lobela ngo mais ata so yo lobela ngo te lo de nzamba fongoli ya lobeza bongo ya nzambe le ki ya biso nyo soto même na ngana loba boy même atana yo soko lobela ngo na bi ko lobela ngo donc eza moment na moni ba comprendre te ezali kama moment na temps tokoka ete ko forcer Ferregola na moment où ezaki yeta ko ka kosala ye pour nzamba olinga te ezaka nete fera ke ninga naka mais loko eza moment na ye olinga te to mona na ebisa ki l'autre fois to na utaki matadi na boma na mwanda na eso na zo révélation mo ya Ferregola oui yango benza mission na yo na ko zongi sango suta mo dynastie e ko bimana harmonie pona mona ngango mana image est-ce que moment on a sa une mission na bakili ma révélation na on nzamba la kisaki ngai ezaki Ferregola lelo metala lelo donc ça na ko ba marambo ya ngai te donc eza moment na ye mutu tutu kota na bulongo to tindika mamango to sepelato donc to sala o eza bien pona ye et ça la bien que non maman papa ngeza mo belé après to zong ça mo le mo to suka kala mo kapela ka na pesi ya wili musheni koda mboka na biso ya Congo bambote sika azali na mona yete mena biki na émission ya otalanga o tsa coup de pouce et puis boss Eric Mandala bato ndeka sunga de ba misa so misuso ava sunganga yango na pesi ka mbote et puis boss Abeda Show ndeka sunga ka bato musunga sunga ni ngate yango na pesi ka bango yembote et puis boss en sécurité sociale moté maman ya maman Olga di tutala et puis Oscar Boukassa Big Master le jeune boss millionnaire Abraham Zolo Malongi na Turquie Nezi Makengo femme brillante étoilée et puis na bo santé le Caire Monsiengo Fabrice Kelly Itombo na Belgique Vanessa Ness Chevignon Sainte Michopo Bambote Nous Vision et puis Véreki Maïka na France Bambote Belé l'homme sage et puis na bo santé Natacha Bukabu Natacha Gola na Londres Bambote Sika Azali ya Willy Mushende na Pesaki et puis Nancy Basele et puis na bo santé Jérémy Makesi mtazora biso toujours na image abmisinga ndeka na zaka wa neza na hote na okosate nde nazali et donc nazali na pesi susu PD Nada Master bambote sika azali Nada Master PD groupe Soleil bambote mon ami personnel o atika ngate nde bobulaka wana bakazinde ko beta nde bobulaka wana en tout cas aza ami moko boye en tout cas ayedenga trop na parcours na ngai aza muto na robosa te Nada yedenga trop na mabibele na niveau média même na zatela banze mona bwaka nga même na niveau financier ya mbonga pesa ngai même na niveau selo mo razo salata ateza wapi mona isinga zo express ya na footelo ya rozala donc na ba bon souvenir na Nada Master en tout cas na bwaka 6 fois po na aussi ces missions na ye en tout cas merci na tondi na kapela ta kapela suka ke poyo ke na utika yasuka iranini Jean-Pierre Mongalo komi bipale boye yo komi sombo boye nasi batouche potenga na lingaka yo mingi na komi kometa batu kama tina quartier na bino ba master quartier ba komi kotongonga na masolo soki na leki e balo bakaleki ritabola mawa aleki akekotala Jean-Pierre nabaye pourquoi no sona yakana kutaka na kaka yete Jean-Pierre Mbalobinga na tinga mayo pora mbongo Mbalobinga na tinga mayo pora mbongo Nezi lobelo koni nyangonga na somera ngai kome souvenir kolia era lia kansenga imoko kola tapena la taka senga imoko wapi soki jipemi wera sone tona ni mosusu obebisi motema na ngai mama ponini obebisi nzoto tolala maloba ya Kinshasa ngasoza na voix et puis côté na yembeli yango ezali kolo tala nzama pesa ka makambo to tala bela Ferregola tindika biso monde zangaki opimelinga maloba lobina ndako yako nzembo ani opimelinga maloba lobina ndako yako tala ngaye batandela kama kontinta Pierre Rouge ya lokumu ngana tandelio simizi mpe pantolo na ngalwemba
Utana bala bala tina ndako nanga kitambala zolela nzemba faire zo boma yo ke yo faire za la mission solo kitambala koti yo vela cela veut dire que koti yo merci beaucoup Hervé Borsali. Moi également et puis la bosse était au PC sous Béni Kunku na mata di femme sociale et puis la bosse santé dit Kunku et Chula le mois dit et puis la bosse santé Regan Kunku et Céleste Kunku Alden Dikala famille Kunku Mambo Tesika Bazali et puis la bosse santé Désir Lesio fils et puis la bosse santé Kunku Elzevin. Merci. Merci beaucoup à Arnett Malou, Arnaud Tayeye, bambote na yo pourquoi pas na Dila Kanza, bambote na yo Robert Linga, bambote na yo Senga Papi, je vois Loutete Socrate, des gros coucou à toi, Seya Neville, des gros coucou à toi, babi, Seya Neville Kabamba, bambote na yo, Bilongi Lanita, merci beaucoup, Bilongi Lanita de promo, merci beaucoup, je vois Francis, ma vie pas de Paris, na Pession Mbote, Serge Makonda, Bob Zatara, bisous à toi, Bob, bisous, Bob Zatara, Mosika sika vient na babi libala semaine vient na Mosika sika na Paris penza bala pourquoi pas na biso ani donc biso amani bambote na yo mo boye en trois boss kizenga et ngara siko yoyo omoni ba jeune frère na ngai ba collègue na nga ba propos mo na otala oyo ndeko na ngai depuis kazo tenure même Fabregas et comme kene mabe et comme kene vraiment mabe en tout cas ba arranger parce que ba dur na ba mso ezo bima na ba émission ba osala et ça la sonner ça la propreté et ça la mabe makasi ba yebi ke mamni na lobby ba tala parce que ça na ba réseaux sociaux mais na ba TV normal bazo leka bazo lobana et surtout ndeko na nga depuis ke boma ampleur ya album non ndenge zo kende za na débit mambozo loba eza solo déjà mabe eza ko bungisa ki mwana malamu et alors ce bozana makamoko boye o ya bino mbale bosala to bosala ka to bozana wana mitema bozala nango faut bosukisa ngo mabino na bino ke na télévision moi juste conseil mais pour mambo ke no loba na télévision et moso na vai na tuna est-ce que melaki ma sucré to melaki loronini et pour que ne vraiment mabe et que ne mabe en tout cas na lingaka ba jeune mingi mais ne bozo kende bino mbale surtout depuis en tout cas lembisa vraiment singa biloko to lobby wano lobaki na aussi pas la solo qui la télévision na internet même la télévision ya ko lobake bolimbisa nga na makambo o na lobaki moi liboso ndo lobano ton nom na so normal mais ba côté yo kendeli wana pona ba Côte d'Ivoire pona makambo lobby wana koti na profondeur o eza solo te topé ya solo to bosala ngo to yebite nga vraiment côté na nga musu esala ki bien te alors et comme ko bangisa même moi na nga tuna nga papa est-ce que bosala ngo ya solo na zanga réponse au PC pour nga pena na kata mondango donc c'est ça juste ces conseils. Merci beaucoup Tolanda, aimons-nous vivants, bye bye. Oscar Bokassa, Big Master, le jeune boss millionnaire, Jocel Ditomene, aimons-nous vivants, Florine Bouye, Rachede Fibo, Million Nalola, na Istanbul, Noël Bokassa, Maître Cédric Kazadi, Chris Kazimba, Seka Sport, Nabondelio Mingi, Obonoko Yoka, Olingi Nakufa, Bongo ya Kolelanga, Dorcas Kifa, la première dame, Serge Kalala, Matangana Nakoyate, Tokite Nakolamuka, Atuna Bebisana Bato Kende Moto Bominga, Pede Nada Mastor, Groupe Soleil, Oscar Bokassa, Nabondelio Mingi, Obonoko Yoka, Olingi Nakufa, Bongo ya Kolelanga. Ajete Chipamba, Maman Ariette Moukessa. Médio Central Sadiko, le vieux Ricky Maïka. Ebe menanga, komeka kotiano makolotero. Nokite na kola muka. Yannick Yura. Na yebisala batoke yone mobomine obominga na boningo na yo. Bleu fir d'amour, ma choc d'amour. Belle d'Adouamba la queen. Irène Yambo Mosca Bokassa Big Master Raifam Nazali Kokufa Yozananu Kotala Ami Kukunga Mokomo Armel Basima Mami Lela Iafa Rafi Touba Amama Jean-Philippe pour les catalyseurs Gédéon Chitumbi Yvonne la patronne Niadabo Gloria Solama Tour du monde Cédric Mangli Ferias Eric Bateka
buku ya nzambe bandeko natangi ebandeli tina suka basengi bolingo titengangi bafams Oscar yokolo lendo ezalaki kolia pamba na bondela ombapotukasa ata bampiaka tovandaki kozwa na biso nde bolingo lelo yokeo awa yotiki bolingo epa yokeo kuna basombi yo Komanda Chombo Ilunga mobali ya mama Sandra Ferro Mohamed Bitumba TV et non nous vivons le sein des voix nzamatika na biso na mokili ingénieur Kinelo so naboninga na yo lokola yo bokomilingaka mon amour Sarambuko tika konyokolonga nazali mpe mwana moto sheri pasi nini esilaka te naumela kolela shina boko yone moto nalingaki mingi yanik mosengo yone ozalaki kamarade ya motema nanga panini yolingi onyokolanga na kota nini totikala na bongo yo ebembe nanga komeka te kotia makolo te noki te nakolamuka ana Oscar Mokasa Big Master le jeune boss millionnaire linganga la motema na bolingo ya solo Oscar Mokasa na bondeli mingi okonoko yoka ondimine kufa bongo ya kolelanga Junior Louis Philippe léger à catalogue na matanga na bako yake yokite na kolamuka watu bayeba kilweno moninga Blaise Biaka Kelly Kiala Ndarawiya natikala na bapasise ozonga solila Samirumbaïya Boss Roland sécurité sociale motema ngali tutala Salasta kuku le paquet nadendikala na bokola lezevile bavile na makasu bakokola ngai Noeli Malongi mille esprit Abraham Lusolo nabondeli yo na mana miso Oscar bolingo na ngai tika kolelisa ngai Choco Versas Arnaud de Choco maloba nalobaka kala ekomi na bimisa nalobaka te tika naloba c'est l'amour qui peut donner la joie yo papa ya bana na ngai nga mama ya bana na yo na pasi zongisa motema chimete mbuska bukasa jeune millionnaire na kolela cheve na leli grâce beaucoup la femme de luxe na leli buse musiku bles lukano boko tata makambo chérie Oscar Armene Dimene Cédric Ferre Mbala yale na bondelo mingi obonoko yoka olingi nakofa bongo ya kolela ngai Komanda Daniel Marie-Hélène Mayal matanga nanga koya te noki te nakolamuka bayebe yo nde moto bomingai Oscar Bukasa mona momo bebe Serge Boindombe Tonto Bagabes